Bonjour bandeko, mbote mbote na bino, eza bino molobeli Henriette Kilumbu Shebo TV. Na telemi awa mpona pesa histoire vraie, bahistoire vraie oyo akolinga aza na mato ya koyoka. Nazoprêche bino ndenge mpe baprêchaka na baeglise. Nga mpe nazoprêche bino. Oyo akotia tembe, oyo akolanda te, oyo azalaki alandaki ngai, alinga kokutana na beba wana, me na kati ya lisolo na ngai esungi ye. Oyo akosa aya makambo wana ezala yango balikuta, bahistoire vraie wana etali yo, etali ngai te. Ngai naye mpo nasisa nyongo na ngai te, mpa Nzambe ayebi ke soki okute na likambo wana. Henriette olandaka Henriette, Queen Henriette, la reine Mada, abetaka lisolo wana mpo asunga bino na mwa moke. Soki oyebi ke olingaka nga te, zape nga. Nalobaka yango mikolo nyonso, sote na nga, kotala masolo na nga te, na bola ngai kotya mpe commentaire noki. Naza nango besoin te. Oyo bakozala nango besoin, bakokota, bakotya commentaire. Ok, toleka, tobanda lisolo. Bandeko, lisolo na ngai ya lelo ezali te bino bamama oyo bopesaka confiance na batonton. Tonton ya balabala, mwana no akoma kobenge tonton. Tonton camarade ya mwana no ya mobali, mwana no ya mwasi akoma kobenge tonton. Baleki ya camarade no, yo mama na yo papa, mwana no ya mwasi akoma kobenga batonton. Eza mabe te, eza signe ya respect mpe bolingo, mais il faut tokeba. Batonton lelo ebebi, eza te batonton ya kala. Lakisa mwana na yo ya ndako, lakisa bana no tonton ya solo auti na libumu na yo, oyo mpe auti na libumu ya papa na ye. Mpo batonton wana ya nzela, batonton na bacamarade ya bayaya, batonton na bacamarade ya mwasi, batonton ya bacamarade na yo mama, yo na papa, bango nde bakomi kobebisa bafille na biso. Toza na lisolo moko boye. Mama wana aza na bana basi misato na ndako na mobali moko na kati église. Nde tokendaka na église kosambela, bomoni tomesana, bafrère na basœur, tokomaka lokola famille. E mama Henriette, e mama Jolie, heure moko mpe bafrère bayaka na ndako mpo toza église moko, kolamba fufu, olie na bango, tokoma ozwango mpenza bandeko. Sikoyo moko tonton ya église amesanaka na mama wana mpo bazalaki presque quartier moko. Oyo ye azalaki neti na coin ya ndako, soki otangi ata bandako 5, elandi ndako ya mama wana. Tonton na mpenza amesanaki na bango, azalaki na fiancé, mais azalaki nano na bali te. Mais makambo nyonso bandako ya kosala epa mama wana, soki alingi olia neti fufu, balambi ata mwa elelo, tolambaki mikebuka, tolambaki makabo ya mai mai, pondu alu mai mai, e tokanisi Kongo e, mpo baza na poto awa, tokanisi Kongo e, bongo bakolamba eloko, tolalaki mabumu. Bakoma famille. Bana mama wana bakoma kobenge tonton na ndenge na bandelaki lisolo, bazorespecte ke tonton mpenza ndeko na biso, akomi mpenza ndeko na biso. Baza na mwana mobali obele moko, mpe mwana mobali yango mpe akola te, aza na ba 15 ans. Tonton wana aza déjà papa mokolo mpo aza mpe na fiancé. Mama wana mpe amipe, soki aza na problème ata ya mama na atambusaka te, soki aza na problème, par exemple kosenga lift, akende neti bashopping, akende neti na bamatanga, bakende église, kaka tonton wana nde akomema bango na mutuka mpo bakende église, mpona kokende kosala shopping oyo babengi shop, kosomba biloko na lingala ya kolia, kaka tonton wana nde akomema bango mpo bakende nyonso, kaka tonton wana. Bakoya mpe, soki baye, mama wana soki ake mosala, to mama wana soki mpaka eza bakokende na matanga, kaka tonton wana. Tuka baconsidéra ide moko te ezalaka ke tonton wana akosala mabe na kati ya ndako wana. Na voisin na ye kutu asa ayeba ye, bapesanaka ai ai, mbote mbote, bonjour bonjour. Na nsima na yango nde napekisi bino, ifo kolakisaka bana tonton ya solo, nkombo na nkombo, ifo kobenga yango na nkombo na yango. Tonton wana sikoyo, mwana mama wana oyo aza na 18 ans, aza na oyo ya 18 ans te, oyo aza mpo après 18 ans ya liboso, 13, oyo ya 18 ans, oyo ya 15 ans, tonton wana akoma kolula ye. Nzoka nde ntango batikalaka, ata mosusu mama na aza ata ake mosala, azongi na mpoka, soki tonton azali, bandeko nde bakokende kolala, ye atikalaka na azokende kofinaka finaka na miliki ya mwana, mpe komelaka miliki ya mwana, kotiaka misapi na batapote. Akoma kosala petit batapotage. Ekomaki ndenge wana habitude, mais mama ayebaka te bule moko te. Bandeko ne bayebi kaka ke soki atike na safa na kaka na tonto, mpo tonto mpe apesaka bango mateya. Ata mosusu mpe na baklasse akenda kotika bango soki ake mosala te, to avant okende mosala oketika bango to akenda. Donc akomai famille. Bokeba kopesa confiance na bato. Mokili ebeba mama, eza suki tonto ya kala wana te, eza suki tantine ya kala wana te. Mokili ebeba, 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 ebeba. Tokeba na bana na biso ya basi na bato tozolingaka batonto. Anko nani, anko Jojo, anko Willi, anko Alain, anko nani, tonto bebe. Tala mwana, barespect nde bapesaka. Ozo papa leki, olobi yo nzoka nde balianaka na kobomba. Mwana sa yoka bilenge mpo mo Adam na Eva baliaka epa tonton mama subulu. Confiance nyonso ayebi. Soki aketa mosala, ata problème bike, tonto akozala wana. Soki problème akosomba biloko, tonto akozala wana. Donc soki balambi, ndenge balengelaka tonto epa mama, mpo asungaka bango na nyonso oyo ya tonto. Bakotia basani mama na abomba na baarmoire mpona bapaya. Ekoma bakoma mpe kotiela tonto na mesa. En tout cas, nayebi te ndenge akoloba. Nalongwa na lunette lisolo oyo, Nayebi te ndenge akoloba. Confiance bapesa tonto wana, entre-temps tonto aza kaka kodusola, aza kaka kobebisa. Akotaka na ye, akotaka na tapotage. Mwana na mpe asa meseni na bilengi wana. Soki tonto asali tapotage te, mwana wana sa aleki ti na baniveau ya biso bamama na bamama na ye. Akóma na tonto atie na mosika. Mokolo mosusu boye, bana baza bie, bakendaka bango classe. Ata asali tapotage, bakendaka na bango classe. Balobaka oyebi, mais un jour ya Nzambe bakokango kaka nde tonto wana. Mwana wana, mokolo mosusu mama na bango ake mosala, bandeko nyonso bake na classe, ye atikalaka na ndako. Kotikala na ndako, tonton bapesani déjà rendez-vous na tonton. Ntango apesani rendez-vous na tonton, basali eleki, etika ekomi sikoyo ba un mois eleki. Mwana wana, mokolo mosusu mpe lisusu butu, mpo azalaka na chambre ne, mpo nde azalaka na chambre na ye. Omoi bandako mosusu eza bafenêtre minene, soki afongoli fenêtre, tonton akoma kokota na fenêtre. Nzoka nde mokolo mosusu boye, voisin azomona ndenge tonton azokota na fenêtre. Mama na bango, ntango aye uba taxi ekitisi ye, mbala moko tonton asote na fenêtre. Ezalaki na butu, bandeko nde mosusu balalaki. Asote na fenêtre, voisin na ye nzoka afandaki na veranda, amoni abi: "Ah, mais oyo nazomona eza ete tonton ayaka yako babengaka anko, anko bamindi mpe bamisaka anko, anko mongo ndenge azosote na fenêtre boye." Eleki te, mwana akoma kosanza, mwana akoma kobela. Mais kaka tonton ndaki na ye na hôpital na mama na ye, baye koyebisa ke mwana aza na zemi. Zemi ya nani? Mama na bi: "Soko olobi te na tonton aza wana, soko olobi te, na koboma yo. Kopesa nga soni, nalingaki bana nga bobala, bopesa nga honneur, natika na bino, bopesa nga honneur. Lelo fo bisa kaka kolo moto apesa kozemi." Tant que mama matata elekaki bato église, ayebisi na pasteur, mama na bi akomiboma to aboma mwana. Mwana eko babili mpe boleki makele, botika ngai ndenge na ndenge. Alingilaki tonton, amoni déjà ndenge tonton asalaka nde batapotage bilengi wana. Mais tonton ayebisi, akomela message: "Komeka kotanga ngai te, ngai nakosupporte zemi wana, nakokitisa mama na yo." Tonton asali so akitisa mama na bango kanda. Bapasteur baya, mama wana ayoka te, ayoka te. Alobi kaka babimisa mobali abebiseli mwana. Aye koloba: "Zemi oyo eza na nga." Bapasteur bayaka: "Zemi oyo eza na ngai, eza nani? Ya tonton nani? Tanga kombo oyo eza kaka zemi ya tonton." Mpo bango babenga bato ebele, ata na église no batonton te, kotanga nkombo ya tonton wana. Ntango ayoki makei na kati ya ndako, voisin ayoki, aye kokoko, abi: "Eza nini epa voisin na nga?" Mpo alingaka bango mingi. "O naza na likambo, mwana na nga bagrose ye boye na boye." Alobi: "Mwana na yo mutu ta agrose mutu namonaka na ndako no tonton. Moko mosuku tonton ayaka na butu, alalaka, abimaka na fenêtre, asotaka na fenêtre." Nzoka nde voisin, ntango akɔtaka na fenêtre, maka na fenêtre, afilmaka ye, alakisi bango video. Mama wana asotela tonton, mama akweyisa na ye na se. Alobi kaka aboma kaka yo mutu nazwaka ndeko nde osali nga boye, beta. Baye kopakola na tonton, nde bolingo esilaka wana. Mwana na ayei kobota, tonton akimaka quartier wana, aye kochange ville mosusu. Akei na ville wana, nzoka nde tonton azalaki mpe na mwasi. Ake kobala mwasi ne fiança na ayaka mwana na atika mama na pota. À partir ya wana nde nabiki boyebaka nani bokobenga tonton. Bamama, bolakisa bana bino batonton ya solo. Batonton ya mikolo baza batonton te. Soki bozomona mwa mobali azwaka na ndako na bino to bacamarade, ndeko na bino, baleki na bino, ya baya na bino, bozalaka mayele na bango. Bozwa mayele te, yo bozwa mayele. Bamama, batonton, tonton, tonton ekebeba kitonton.